ne batata ba mama automataka elongo na avion de l'information bo bonga maka déjà porte ozali déjà komata. Kenya Airways abotoli bongo Congo Airways ba avion na yemi balé o ba pesaka bango na location pamba te Congo Airways azali bongo kufuta banyongo na ete ndenge bayokanaka. Yeso yo e kulela ya ba kongole ko sila mokolo nini toye bona koyiba mboko te ko boma yango te d'ailleurs eloko ko bomeza susu te po ese kufa. Compagnie nationale d'aviation de la République du Kenya na mukuse Kenya Airways ba abotoli Congo Airways des avions na bango oyo ba pesaka bango allocation avec option d'achat maleme maleme malgré bazo salela ba ko na bango pe ko somba yango lokola Congo Airways insolvable ya au niveau ba futa na bango ata ba facture mon côté depuis ba sala contrat oyo nde sali ke Kenya Airways abotola matériel nae boye ba ke contrat oyo e sale maka na mois avril 2021 na but ya ko renforcer collaboration na ba lien aérien entre les deux pays contrat oyo kutu e zalaka attesté par les deux présidents ya deux pays président Kenya Uhuru Kenyatta na président ya République démocratique du Congo Fatih Beto. Yango Kenya, il peut avoir des avions à Braille et 190 à la disposition ya Congo Airways. Et c'est là qu'il y a un peu. Basa la échange, il y a un personnel technique dans divers domaines pour assurer le transfert de compétences entre les deux compagnies aériennes. Mais, bénéficiaire ya masolo openza, ils ont l'aide de Congo Airways parce que souvent ils ont augmenté l'opération intérieure na renforcement de la fréquence de vol dans la République démocratique du Congo. Côté à Kenya Airways, ils ont l'aide de Congo Airways pour masolo aviation. Tu es bien l'aide de vendre masolo avion na bango et tambolera partout dans le monde. Alors que Congo Airways a mekaikaka à Afrique du Sud. Yéopé, babotolé avion. Donc, ba noirit ba simogimbangu e ba ndosa nango kaka local nzokande ti lelo bindo azalaka na ye na bomo ya kufate ba tunyoso oyo bindo amela ba mbongo na bindo botika na ba locataire ba faire kweya boye ba ke bindo akima na ete nzoka azalaka biso na kati ya compagnie aviation oyo Congo Airways parce que mbongo nyoso basalaka nzokande ikindaka nango na libumu ya bindo yango moye compagnie emata ezalaka masolo oyo penza ezali kosenga na Egyptian méchant akota masolo oyo pona ko détecter bindo oyo bomoma na kati ya Congo Airways amelaka mbongo ya l'état. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi oyo penza pe ezali kosenga implication na yo parce que makambo aboye ezali penza ko bebisa image ya mboka ata mboka ngwe si ekufa na yango mais makambo aboye penza soni. Nabasango mususu bosengeli koyeba ete République démocratique du Congo esili bongo na ko récupérer ba permis na ba titre d'exploitation ezalaki bongo détenu na groupe Ventura. Enfin, République démocratique du Congo a ebi bongo na ko récupérer définitivement ba actifs miniers pe pétroliers na biso ezalaki bongo détenu na groupe Ventura ya homme d'affaires israélien Dan Gertler. Ezali sima ba avocat ya l'homme d'affaires oyo koyeba ko restituer topé ko zongisela gouvernement congolais. Mercredi 16 mars ba permis pe ba titre d'exploitation minier pe pétrolier oyo autrefois ezalaki bongo détenu na Ventura. Cérémonie officielle ya remise ya ba titre na ba permis d'exploitation oyo. Et Salemi, na présence ya ministre ya justice, ministre ya portefeuille, ministre ya hydrocarbure, na ministre ya mine pe lisusu, ba représentant ya ba société concernée o ezali bongo. Jekamin na kilomoto, ya koyeba ezali ke, gouvernement congolais na Dan Gertler, ba signaka accord moko le 24 février moleki, o ezalaka po na restitution ya ba titre minier pe pétrolier, o ezalaki détenu na société Ventura. Ya koyeba lisusu ezali ke, accord wana nde ebaka bongo. Na kosilisa contentieux oyo République démocratique du Congo azalaki na yango na groupe Ventura kasi bosengeli koyeba ete biloko oyo l'état congolais asili bongo na ko récupérer ezali évalué na plus de 2 milliards de dollars américains selon présidence de la République mbongo ebele penza boye ezalaki na yango ko échapper biso kaka boye kasi awa boye bi na ko récupérer yango bosali malamu pe to beti maboko kasi lobi kuna to boy to yo kali solo ya détournement avançons seulement ma polobi ekole kalelo.
Honorable Mike Mukebai convoqué na justice congolaise pour na diffamation pe injure publique. Ezali bongo confirmation ya mwana mboka Freddy Bonzeke ba détail na élément oyo. Nini yangonde kaka ezali kolanda Eli yalingwala bandeko na ngai boye bake le député provincial Mike Mukebai azali lisusu convoqué le 25 mars oyo na parquet ya cour d'appel ya Kinshasa Gombe awa bosengeli koeba ete molobeli ya bakinwa azali poursuivi pour na diffamation pe injure publique à l'égard ya gouverneur Jean-Tiningo Bilambaka na quelques collaborateurs na ye pona yango moko kaba plainte mitano to pe 5 plaintes ezali déjà déposé contre le député provincial Mike Mukebai, Ndenge Freddy Bonzeka, Moko va plénier Aibi Bongo na kotalisa na koyoka ye koloba atalisi ke honorable Mike Mukebai aibaki bongo na ko se permettre confine ba personne innocente kaka pamba boye talatina ba se décidé ko funda ye na justice enfin ke aye ba ko répondre na ba acte na ye Freddy Bonzeka akobaki na koloba ke souci na bango ezali ya kosenga procès honorable Mike Mukebai Bay ezala bongo médiatisé enfin que batu nyonso bay bakolanda yango akobaki na kolobali susu ke bako kende na yeti na suka veut dire jusqu'à ce que justice ekoba bongo ko condamné ye kasi na ngambu ya avocat honorable Mike Mukebai maître Christian Emango ye atalisi ke nyonso oyo ezali kaka po na question orale oyo client na ye Mike Mukebai ayebaki bongo na ko initier contre le gouverneur Jean-Tiningo Bilambaka tellement que ebaki bongo na ko choquer certains personne ne ba se décida ki ba ba bongo na ko porter plainte na lolenge onde ayebi na ko tel sa ke ba juge ba ko ba bongo na ko constater ke infraction mon côté ezalaki wana na démarche honorable Mike Mukebai oyo ezalaki na yango kaka na cadre ya musala na ye ya ko défendre ba kinoan akobaki na ko lobake ezali question politique oyo ezali kutu na tina te eko mati na niveau oyo dossier oyo tozota la pe tozolandela avançons seulement Polobi et Kolekalelo. Kaka na likambo etali bango justice bosengeli koyeba ete Matata Mponyo ancien premier ministre Aibi Lisusu kokomela procureur général ya pre ya cour de cassation pona kotel sa ete akomela ki ba collecte na ye ya sénat lettre moko pona kotel sa ke azali Lisusu poursuivi te na justice congolaise. Ancien premier ministre Augustin Matata Mponyo boyebake aebi bongo na kotine de la procureur général pre ya cour ya cassation lettre na ye o aebaki bongo na kokomela ba collègue na ye ya sénat mardi 15 mars na occasion ouverture ya session parlementaire ya mars 2022 pona Augustin Matata Mponyo lettre oyo akomela ki baninga na ye ya sénat ezalaki pona ko rappeler na bango arrêt RP 001 oyo ezalaki bongo prononcé le 15 novembre 2021 na cour constitutionnelle mokanda yango ezalaki pona ko confirmer clôture définitive ya ba dossier judiciaire nyonso ezalaki ko peser likolo na ye ezali bongo dossier ya Bukangalonzo pe dossier ya ba bien za réalisation na boyende juridiction compétente moko te ezali na makoki ya ko juger sénateur Augustin Matata Mponyo na qualité na ye ancien premier ministre kaka na arewana ezali kotalisa ke conformément na constitution pe na ba loi ya mboka na biso un ancien premier ministre honoraire ne peut pas être poursuivi par une juridiction d'ordre judiciaire et à la paix atteint na ba parquet près ya cour ya cassation kutu ya koyeba ezali ke parquet ya cour d'appel ya cassation bango basila déjà na ko se déclarer incompétent na ko initier ba poursuite judiciaire na dossier oyo kasi bosengeli koyeba ete na mokanda na ye o ekomela ki ba collègue na ye sénateur ya le 15 mars moleki Augustin Matata Mponyo azali pe ko charger président ya sénat Modeste Bahati wapie pai azali ko akize ya koluka cette fois-ci ko comploter na parquet pour na koluka à tout prix condamnation pe emprisonnement na ye dossier oyo tozota la pe tozolandela avançons seulement polobi et kolekalelo. Plus de 10 000 églises de Sengeli Bongo Kokangama ezali bongo proposition ya loi o Sengeli kozala déposer na parlement kolanisa ma ba scandale o ba pasteur bazali kosala borole luzolo po na ba détail nye nye na pekisi mota sambe na nzambe te
Mais ils allaient comment quoi sérieux. Et ça l'est déjà. Bah année est belle que République démocratique du Congo. Et ça qu'on vivre un scandale y a néné na néné pour la église de réveil. Y a liboso. Et ça l'est na cité. Au Congo dans 50 églises na veni moko. Bah mais sous soukoutou. Bah comment na bango ko beta bah fara fara. On irait kaka jibena ouer andenge zalara na fikin. Ma kelele ya makasi. Oh na loi babengi. Nuisa sonore. Et ça la moi pas moyen. Na boutou koutou. Koloba na hote à travers banu de prière na bango. Ba kinwa balala ka lisusu pongi ya mala mute na ebite soki bazara na posa mutu nyonso akoma rolota ba ange na makele na bango batila rabiso na babutu ba pasteur ba koma ko kabwana onure musique profonde ya Congo e bongo ko finga na ba media okondimate ke ba yamane molimo sans polemiki pe elobi ngaye eglise e bongwana na ngo lieu ya spectacle oyo bango moko ba benga ka miracle njoka nde ezala pona revivre makambu ya boye il faut ko kende ko tala combat ya catch congolais entre et dingwe moto na ngenge na selemani tope siti train na sibolite romona pasteur obimisa batu magorodo bambisi ba misusu kutu ba romande ko bimisa batu ba mongo to ebite soki pe ba pesha ka yango na fleuve ya lola tope na lola za na banque moko boyo nzambe akitsela batu mbongo olie basuka tawana ba lobi jamais ba kolanda ba kongole partout ba pasteur nyoso ba yana bango na vie ya réseaux sociaux ba WhatsApp Facebook YouTube awa pe TikTok eye mawa donc e bomwana na yango ya ba pasteur e sala ka lisusu ata anete romona ba video ya sex tape ko circuler soki landeli malamu ota la boye elongi ya pasteur na mwasi abat soko koti lisusu na profondeur romona o azarande musicien chrétien na place ba gagné ba am nenga Yesu masi atinda bango mission bango ba komana bango ne ko sala le contraire ba asilisa batu posa ko sambela tata nzambe donc ba komana bango nde ko sala musala ya kotinda batu na lifelo po na bazika moto nzela moko na bango na yango lwa moko ekozala proposer na sena mikole zali kuya ezali penza o etalisi ko kanga plus de 2000 Église ya République démocratique du Congo pour na ko éviter ba scandale déjà au Salemi na misusu ya grave ezoya na yango biso pe to tuni nan ba critère nini ezala rapport na ko sala l'église pour na l'état apesa ka bango ernyo so ba mikanda pour na ko déranger la population ata constitution elobi que mutu nyonso azali na droit à liberté d'expression peu importe na église to la dimension politique mais ba pasteur il est qui donc l'état s'implique penza. Na komini ya lingwa la baka nivo etonzi na bosoto weza li bongo ko expose population na bokono ya nenge na nenge saron mawete po na ba detay tozali na biso na izini ya plastikate kasi tozali nde na riviere de la Gombe oye zomi na karte singa mopepe precisemo na vni kato no kasi makambo ezali kosale ma awa nzambe kaka kwa luzolo sino non bota la bino moko model etonzi na bosoto ya nenge na nenge basache babidon pe biloko mususu ya nenge na ndenge awa boti kanebi sabino ke maye za lakali susu na esika ya kole kanate po kalamu ekoma na yango bushe na ndenge ya kosakanate ya pase za like loko la kongole abuka na kate kaka ndenge balobaka mabuka na daya mapangu nyonso bozali komona nzinga nzinga ya riviere oyo babimisa na bango batiyo bazongo inene na bango na riviere kaka nebo koi komona donc po na kolobake awa après avoir kolia loso madesu pondu pe biloko mususu soki basali système mat fécal nyo se bimakana yango awa ovi e aussi de tout le monde kaka nebo ko mona na bilili yakoyeba ezali ke loko la rivière e koma bouché soki mvula enoki mai nyo se zong la kabandeko o na mapangu donc pona koloba ke ba matière fécale o nyo so e sala ka retour à l'expéditeur awa bo imaginer sikoyo niveau nini population bazala ka exposer na bokono ya ndenge na ndenge na micro ya po Congo mak boyo ka communication na bango o za rivière de la Gombe Félix très dangereux.
Boyete boyete awa vraiment ezali ko senga mo bangé na salongo esale manesika oyo enfin ke kimia ekota pe population baza le parnier na bokono yendenge na ndenge avançons seulement polobi ekole kalelo. Totika la kaka na commune ya Lingwala pona ko ebisa bino ke avenue des Huileries soki mvula ebeti ezalaka nde somo modèle mai etondaka bokonzi matin nzela koleka na ezalaka lisusu te jemima katembo aye pona ba détail. Tozali na biso na ebale ya Congo te, tozali pe na aqua splash te, bandeko na ngai tozali nde na avenue des Huileries oyo ekoma na yango kobonga liziba soki pe ya Bethesda yango moko kaka nde eyebi botala bino moko modèle mai etondi awa etikali kaka mukie ba izaje yangambu oyo bazo babua tupopo banambala moko kolu kankai neti kaka nebale nyonso oyo popa kanivo ekoma bouche malgre kolela ya bakino mikolo nyonso nesika oyo neti kaka bakondi ya ville ezalina yango kolobila bango eloko moko te awa bondi melangai mituka ekoma komela mai mikolo nyonso na kolekana kana nesika oyo apre kaka mvula konoka botala neti mutuka oyo etikali mukie mai écoute les ngoti na montagne et bongo pona ba piéton wana kutunde pasi pe mawa botala bino moko ba koma obligé ya kongumba pantalon pona ba papa pe ko ben na maputa pona ba mama nyonso oyo pona kaka koluka moyen ya kolekana na esika oyo pamba te soki basali boete kombo na bango koniata mai oyo etondi na esika oyo ya kokamwa ezali ke lokola mai etondi na yango na makadam mbala moko e bongo na yango ko pona batu mususu veut dire 200 francs 500 francs de batio na mokongo kaka nenge bokoki komona na bilili ba memi batata na ba mama oyo ba kondi ya ville makambo ya lolenge oyo esengeli vraiment et interpeller bino pamba te komona makambo ya lolenge oyo kosalema en plein Kinshasa la capitale ezali soni pe pasi tango ba paya bazali komona makambo ya boye po ba kene na image nini ya Kinshasa boye te ba kondi bobongisa avançons seulement polobi ekoleka lelo. Tole kabongo na komini ya kalamu pona kwa ebisa bino ke bosoto moko etondi na quartier matonge précisément na ponse ndwe oye komi bongo ko deranje ba izaje esika wana sara mawete aye lisusu. Soki otali na ngambo, ogomona Église Armée de l'Éternel ya pasteur Sonny Kafuta Rockman na ngambo oyo bateka ba mituka marque nyonso ya voiture yo luka ba limousine ba amer nyonso okuta ngwao na ngambo oyo tata Raphael oyo kenda nsango eyamba komba du siècle ya Alina Foreman ba kanga yango mpona ko réflexionner yango eyamba 9e jeu ya francophone bo comprendre mbala moko ke tozali bongo na Ponce Ndwe na commune ya Kalamu précisément na quartier Matungi boni melanga osoto moko ezalaka awa bokozwa idete soki obandaki koleka na mutuka olobi obonga mwa coup d'œil okooka mawa po kokanisa yango onire usine ya transformation ya badeshe ya RDC batu oyo balokotaka babutia ya plastique mpona koende kotekela kini toko bazwa mbongo bayaka na loyenge na basak na bango ebele babanda kocharge bacharge botala basak ndenge tondi plein kasi bosoto esilaka te babilobeli yango sali to eza ya kongo mobimba to nini tula musi ya zaza basundola na marchandise na bango bayaka te ya pasi eza ke mikolo nyonso milinga moko ebimaka na se ya pont oyo biloko mpe batumbaka eyebanaka te ebongo milinga yango solo moko mystique soki oluki odistingue yango okozwa ide te mpo kokoka sola kopola okokoka sola nye nyonso esangani ye alafwa moko respire yango pendant 20 minutes ezalaka te ebongo soki ebeti yo na misu nga ilfaut oka vertige misu ekoma yo rouge ondire omeli bombe epui ma ya misu ekoka te yo te alors ndenge moto oyo epelaka na se ya pont ezali mpenza koboma nzela parceke toyebi mingi nzela basalaka yango kaka na gudron kutu deje bandi nango kosala bafissure na pont oyo bino moko bo imagine badege koyi kokoze soki pont ebukani brr donc deuil national la RDC ya kokamwa lisusu eza ke nzinga ya pont Sendwe oyo ezali na 3 sociétés ya la police mokoka ya sta tata Raphael oyo ezalaka na ngambo ya mituka na mosusu ezalaka na yango na kati ya concession ya Maria ya église catholique mais babetaka yango kara mokolo moko te basala te effort ya koyeba milinga oyo banani bapelisaka moto epui biloko nini batumbaka tozomona ka bafantasi ba soki ministre environnement zonani azoya bazolobotaka milani bazotika bao nyonso fale basalaka mwa effort balongola nino ma ekende bamilani nyonso ezokiekeaozwakameme ata po oyo kobukana nango mpona mona moto esali soki etete ata 2 mois
et sali ba mwana ba noir pembeni vraiment blevant pa ko examiner ne balekaka lekaka biloko soni vraiment na mboka na biso ba autorité ya mboka na biso mingi mingi na le gouverneur ya ville ya Kinshasa Gentil Ngobilambaka papa tomonaki ba vidéo et ba ndeko circuler na ba média nyonso que ba mituka ba matériel nyonso kin bo peto eseyaki mais osonze la nini pour que kirage ya ba rivière ya Kinshasa yebanda population ya matongé balobi ba lembi na bango ko respirer solo ya fuku ma tout vie baza na besoin ba respirer bena mon pépé a bien pombongo ba kenako bébé sa hôpital et ou ta un hôtel de ville té et zarandé ya mongo na bango ya misala ya pasi ba futa na hôpital bino pe ba tout bo tumbara biloko ya ndenge na ndenge na sia pardon botika malgré zali intérêt ma bumuna bino s'occuper za raku belele tango bo rendre pesé mukolo moko té bo kabola mbongo na ba tout ba ko rasulo ya milinga o donc ke ko causer pe ba dégâts et belé na nzela bino Bourouva na bandaku, ba dega yo koze, ba vie ya ba tuku koufa. Toke nesiko na province ya Congo Central, pona kwa epsa bino ke suite ya kozanga, ma ya komela. Population ba koma na bango ko se retrouve na rivière Kingusi, oye koma kosunga bango, bazo a mai ya kosalela. Mai ba benga na Lingala na Kikongo Masa kutu ba yi falanse ba loba lo se la vie. Kasi parmi ba problème o ezo tonta ba Kongo mani, azana kati kutu yende lider. Tika tolo bela nanu pasi ya mai na Kasangulu kuna na Kongo Central. Tango tozo lo bela mai directement to moni regi de zo. Donc so ki bo comprendre malamu, Kasangulu regi de zo azo nyoko la bango na ndenge ya kosakanate. Rivière Lukaya yana kungi sinde sala ka sikse bi kote oyo, c'est-à-dire ba sale la kakaka maya source. Awa nyonso ele kakaka na source, donc kosokola bilamba, komela, kosokola nzoto, kaka ndenge bozali komona ba mer bazo sokola bilamba. Awa kutu savon ya poussière, eko ya kosala nini o ba trempe bilamba, pona nini wana pastan. Bango tu system ya libanga, ozu elamba o petit kiti savon machine de libanga. O tuti tuti yango tala, awa oyondeza livre tactique po eteli sakabilele kitoko. Tango ba mama bazana pressing, ba nakuna na ngambo bake yobila donk bazo sokola. Mwano yo bozo mona, ye ayebi naj ko mekate. Tala preve, yo meka o mela kiudi po bango ba mesana. Population balobi kote oyo regi de zo akomate, ataro robinet habitende ya pamba na mapangu ezalaka te kutu bakotisa ba demande ya ndenge na ndenge ba beta bango mapapa regi de zo a prefera na ye atia ba robinet kaka na mwa likolo pembeni ya makadam to ebite soki bango nde ba ayant droit to pe nini atosa na maya kungisi ba benga kombo kungisi po ezana kombo ya kutimia liboso ya mabele oyem ta pesa kombo ya mai o eza mai moto sokolela ngo bilamba poskole la mpe basani ba mususu basukola ngo nzoto esala na eloti me koto ya mai ya kometo na difficulté po kelke mapangu bazana ba pompe me biso koto yo na se tozana mai na ba pompe te po ba kubire le ki trop bon elo no singa pena na ba kondi na biso ba tala biso pompe na makambo etali mai po ba tarisi de so ba kuma lo fundu trop. Pour moi, nous avons tout ça demandé. Si le loup va répondre à Bisoti. Motuna ezakaka. Pourquoi eloko oyo babengi bon moyi ezala pasiti na niveau oyo? Na logique, il faut kutu yangonde za la prioritaire. Kasitala. Ba kondi ya regi de zone Kasangulu boyoki. Lobi toko zonga toko ya kota lisusu. Po biso, to lande la ka dossier ti na suka. Mankaka diaka. Fulu moko et salemi na ngambo ya changeère ya limité oyo komi bongo ko exposé bandeko ya ngambo wana na solo na ndenge ya kosakana te je mimaka tembo abetaki tour kuna na compte ya pro Congo Mag. Tozali na boulevard Lumumba précisément na échangeur ya limité. Fulu oyo bozali komona ibandaka nde mukie mukie mais avec le temps na négligence ya ba autorité na biso botala nenge ekomi et matiku tuna ngomba. Ba twa pusu nyoso oyo bakota kapona ko lokota matiti na quartier échangeur ex-riche ba yandeko bwaka yango
Ao. Preuve, bango yeyo, ba yeko bora matiti, bien ba bongete na bango na pousse. Ba neuronio sou ya district a Tchang, ou ba outara na centre-ville, ba lege la rakaka, ao. Me kasi bomo na rayango de passage, na katia mituk. Mugobo go sal erreur, ya rolega awa la makolo, bon ni melanga, boko bela, po solo oyo, ezara na niveau moro, ya likolo. Koutou ato lega yi ao, respira ki solo oyo, ezora mwa tan, po eti ga yo kimia. E si ganyo soko pousse na tala ba distance nini, soko minukiti, oko banda komi yo ka solo ambi sa terase, po solo oyo, et la tarola parfait na bilamba. Alors que pembe ni kaka ya foule oyo soko tomboli misu o romona site moro ya kinbo peto jantilingo bila atiela batuao mupanzi nango échangeur ya limité yangonde et symbolisa ka tope référence ya ville province ya Kinshasa kaka awande barocha mozole ya héros national Patrice Emery Lumumba. Donc et bembe Lumumba et komando koka yango sur la foule oyo mikolonios soki ba bomisi place au comme awa ndenge ba bomisi awa komo koteka ba Kinbo peto programme oyo bakinwa basepela ina yango kasi hôtel de ville bunda nanu tia penza mayele ke projet oyo ekomo opérationnel na ville province ya Kinshasa parce que koloba kinbo peto na komona bafule toni na capitale ezali penza ko concordé te donc ezatango ya kusala quelque chose pour que bakinwa ba vivre kinbo peto ya solo. Na basangwa ndembo bosengeli koyeba ete Hector Copper sélectionnaire ya ba léopard congolais aibi bongo na kotalisa na poisa liste ya 27 léopard sélectionné po na match RDC Maroc oyo kobeta mabongo na cadre ya ba barrage ya mondial Qatar 2022 ba détail nelema oyo. Prévu pour na vendredi 25 mars double confrontation entre ba léopard congolais na ba lion ya Atlas ya Maroc. Oyo ezali prévu pour na compte ya barrage mondial Qatar 2022. Boyeba ke le sélectionneur national ya ba léopard congolais Hector Copper ayebi na ko rendre public liste ya 27 léopards sélectionnés pour na momekano yango. Pour na yango ba yebazali sélectionné bango oyo na poto tozali bongo Nazol Kasumba, Lionel Passi na Hervé Lomboto na défense tozali bongo Arthur Maswaku, Vital Ntimba, Glody Ngonda, Mukoko Amale, Joe Isama Peko, Marcel Tisseron, Chris Mavinga, Chancel Mbemba, Pe Christian Luindama. Na milieu du terrain, Hector Copper a sali bongo confiance na Neskes Kebano, Samuel Bastien, Gaël Kakuta, Samuel Matusami, Paul José Mpoko, Merveille Bope, na Edo Kayembe, Batakan Bango Oyo, Dieu Merci Mbokani, Cédric Bakambu, Meshak Elia, Ben Malango, Yo Juan Wissa, Philippe Kizumbi, Nateyo Bangonda, Naboye, Momekano Oyo, Bosengeli Koeba Ete, Kobeta Mabongo, Na Ale Peretu, Bakoeba Bongo, Kobanda na Kinshasa, Pono Kosukisa, Naraba, Pona Yango, Ba Léopard Congolais, Bozali na droit ya RRT, surtout ke, Mboka Mobimba, Ezali Kotal na Bino Pambate, 47 ans après Ba Congolais Nyonso, Bazali Kojire, Kaka na qualification ya RDC na mondial, enfin ke toye balisou souko revivre, Bilengi ya 1974 donc na lisanga ezali na yango possible comme na RDC kozala qualifier na Coupe du monde. Avançons seulement Polobi et kole kalelo. Tozala ki na sengo ya komatabino na avion ya information ya mkola lelo awande tokomi kokita na pepo na biso soki bosepele na yango bopesa merci mingi na équipe technique pe rédactionnel o ba accompagner ki biso poto comme la bino na bandaku biso na bino tokutani kaka mkola lobi soki yesu masia azongite.